Bonjour à tout le monde, Zangam Tunabino Gilmas, toujours dans les bonnes dingues dans l'obaka. Actualité est ebele, ebele à Kolobela. Toza koto d'Adjou na Congo, wera son na poto pona ba concert na ya Zénith. Alors, banalise est ebele, yango na kosenga na bino, en tout cas, bo prêtez attention parce que awe za place à banalise intellectuelle, banalise moko vraiment raffinée, ya kitoko makasi. Image, je pense que c'est bien. Si vous avez une image bien, vous avez un signe dans les commentaires comme ça, vous avez un bon sens. Parce que dans les minutes, vous avez un temps, vous avez un bon sens, le son, l'image, ma camion, si vous avez un point. Je pense que côté son, vous avez un bon sens, parce que côté vous avez déjà un bon ingénieur. En tout cas, Irène Mabouini, vous avez un bon sens, vous avez un bon sens, vous avez vivre bon sens. Bana tu, ba Kongolo bolinga kanga, bolinga ka banalize na ngai, bomoni manifestation oyo dajoti ko sala na Kongo. En tout cas, concert na ezalaki bien, concert propre, bien chronométré, makamunyo ezalaki à la page, avec présence ya Fally Ipupa Dikap, La Merveille et Inos Bitigre. Réconciliation ya boye na podium wana nde toza kolinga ata soki ba solo lité mais comment na bango déjà mi balé baye ko représenter flambeau na biso pe na podium ya Dajou ezelo komoko ya makasi eloko ya bien yango nde toza kolinga na musique na biso yango nde toza kolinga musique na biso bazala ba musicien bazala na bomoko po ba tombola toujours drapeau ya Congo na niveau ya likolo. Nani mutu andimaki ke batumi bale wana bakukuta na boy. Nga kutu na bulai ke no. Fally akoyate. Soki Inos Bi aza wana. Nga na bulai ki Inos Bi akoyate. Soki Fally aza wana. Nzo kande bango mi bale baebi Valeria Music. Ba makambwa mike mike wana na ebi sakabino toujours. Music na biso. Ba musicien na biso mi bale wana ba yebi eloko baza kosala ba yebi Valeria Music na biso ba makambwa mike mike wana eko kontete ere komi ya kotombola Music na biso na dimension mususu. En tout cas coup de chapeau d'Adjou na ndenge omeki kopese la biso omeki komeme la biso ba poalu na Music na biso lelo na podium moko po ba sepeli sa public ezalaki pena kitoko nga na sepelaki na ngoma kasi kotala Inos Bi fasoza ko prester façon publique ezala ko répondre na ba musique na ye ezala ki en tout cas coup de chapeau Inos Bi okomi déjà na maturité ya musique na niveau moko boye donc soki oyebi maturité na yo na musique capacité na yo na musique ndeko na ngai ko lâcher lisusu te po okomi na niveau ya danger batu bakomi ko sepela na yo fort batu baza ko sepela na yo façon ezala ki ko communier na public ezala ki vraiment na hauteur ya niveau ya na niveau ya leader. Na sepela ki ya tro. Kote yo pe La Merveille. Ye pe asala ki makamuna. Ye bomona ki ye deja za muta mesana na ba plen. A mesana pena na ba public. Makamuza ye kitoko. Kote mususu soto matina niveau ya poto sika. Wera komi kotika pena Zenith na defo. Bakombata. Bakomi. Doke ifo bakomi kosolo la kitoko. Bakomi na position ko comprendre ke. Ba musicien baza ba apolitique et komi kaka ba via mike mike oyo ba komi sa komba kope na bango ba komando eso bo komi ba bokechu bino bo komi sa komba kope na bino parce que ti lelo bomona ki bien likambo linga ke ko ela vie na biso quadra koraman ko fiolo mili na makambo ya politique. Sika bino batu boza koloba, koloba kaka na niveau ya libanda, boza kolobela ko politiki na biso libanda. Bomoni niveau ya kolobela politiki na biso na kati. Ba milisye baza batu moko boye. Eloko muke eko bete eko ezala mabakupo na bango. Yango botika ka bango basala ka makambu na bango. Atake ba peple kongole, baza ba politisye te. Ba politisyen de bo banda ko sa chaje na bango wera nsoni fwa beta konser na ye na Zenith. Aza politisyen te, aza kome, mizisi, aza businessman. Mutu soki a ye liye kope ako sa la kope na ye. Men kote mizik aza mizisyen. Bo pe sa ye tan, bo pe sa ye chanse na ye, azongi sa mizik na biso, na nivou oya memaka toujou mizik na biso. Ba invite oyo, nanu tomona te mizisyen a invite ba mizisyen bele.
Mutu ya liboso pona ngai, a evite ba mbili ya bele, ba vienyo kalongo, ba feregola, ba cappuccino, ba tuwebele, ba eriche wata, ba tu ba kutana suna pujumu moko, epi lelo banda ko bloke bango, atabino moko ba kombata. Atabino moko ba kombata. Tina nivo wana, bokomo sopabule, ba kombata ngo suba nani? Ba kombata egri, ya jalousi. Bambokechu kombata ya jalou. Ndeko nanga bokechu, soki olingi kozala vraiment vrai politicien, vrai kombata, kita na Congo, kena na Congo, kuna ndeko kosala pena komba ya bien. Memba komba oza kosala contre ba musicien, ezo mema yisusu elo kote. Makambo ya 2010 nengi na oko loba. Makambo ya 2010, tika yango na 2010, to koma na 2021, to evoluwe na marki ya 2021. Tika batuba sala makambu na bango, selo shwa na bango. Ndeko nanga bokechu, bino bakombata oyo, bokomi sa komba kope na bino. Bokipe makambu na bino, bino bozo kende misala. Bozo kende makambu na bino, bakope na bino. Bope sape ba mizisye ba sala bakope na bango. Soki boboy ko kende konser, botika la nabanda kuna bino, bo sensibilize batuba kende ke. Botika mutu na mutu asa la liberté ya choix na ye. Soki mutu asepeli ko kende konseri ya wera, bo pesa eta akene na konseri. Soki mutu alingi ko tika la nandaku, bo pesa azana droit na ye ya kutika la nandaku. Même chose na konseri ya Kofiolo Mide Oezo ya, ya Fere Gole Zako ya, ya Fabregas. Soki batu bashponi na bango ko kende kuna, basali ke, bamoni ke za choix na bango ko kende kuna, bo pesa mutu na mutu droit na ye, boza nani pona ko dikte batu ba droit na bino. Boza ba nani pona ko dikte batu ba opinion na bino. Yango za kokamu sanga komona mutu afana na poto pli de 50, pli de 30. Mazo koka ko comprendre te, esni de ba valeur, valeur de base ya demokrasi. Valeur de base de la démocratie, valeur moko primitif, et loko moko de base, liberté de choix, liberté d'expression. Donc, babilo ka mike mike, bozako bloqué, bozako loba ba président na biso ya Congo, baza ba dictateur. Pendant que bino bozako dicté pe ba loi na bino koto na diaspora. Yo o mema nani na poto, bino ba kombata, bo mema banani na poto, po banda ko dicté batu. O mema mutu na poto te, me yo komi ko pese ba loi ya ko sale ya ko vivre, koma ko vivre na poto. Ye, mutu wazana shua na ye, nga na poni na nga kende otala miziki. Yo tika la jame ko futela nga tike o kende na poto, me oza ko bloke nga o kende na miziki. Oza mutu no eza ko sala te. Bo pesa batu ba chance na bango, ba se exprime. Baza la na shua na bango ya expression. So ki bino bo moni ke bo kende konseri te. Bo tika li nandaku. So nga na moni ke na okende konseri te na tikali. Me bino, eske ifo batu ba kufa, batika ko vivre. Paske gouvernement na biso eza ko travaye mabe. Awa na poto, tomona ki makro batu baza ko sala ba greve, ba nini ba ko proteste kontre ba passeport, ba passeport medical. Eske baboya ba pekisi miziki. Ba ekonomi ya mboka, ba mboke bele eza ko kweya mikoloyo. Yango ba pekisi batu babanda kosala ba misala na bango. Babanini ba konsere oyo kutu eza ko lesa ba musicien. Konsere oyo eza ko pesa batu misala. Mebino boza ko bloke batu. Epi boza ko ganga keno bino bolingi soki demokrasi. Makambo za kosala eske eza demokratiki. Ngana za muto soki na bandiko lobela makambo ba kombata bo kosuka mabe na kosili sabino a meme ta. Paske c'est inconcevable komona mutu oyo penaza na mayele, za mayele penda mutu afandisa makambu. Akende ko dikte mutu asala likambu. Na siècle alelo, yo dictateur, mutu lokola komando eso babo kechu. Bo kende ka kolobake, lelo ko sere ko beta mate. Kozi na bino ezanini. Motif na bino ezanini. Pourquoi boza ko boya mutu a beta konser? Bolobaki mboke za mabe. Kabila za na pouvoir. Lelo kabila za lisusu te. Boza na motif lisusu. Motif na bino kome nini. Bokomi ko benge marionete. Bino boza ba marionete tena makambo za kosala.
ko so aza dictateur bino boza ko dicter batu koto yote. Il ne faut pas qu'on force batu ko sala likambo bande konanga botika batu ba exercer ba métier na bango avec liberté soki nde konanga bokechu olingi ko kende concert te tikala na ndako commando eso soki omoni concert pona yo eza bien te ko kende te tika batu ba beta concert na bango na kimia bokomi ko exagérer bokomi ko exagérer tout excès nui bande konanga tout excès nui yango batu bakomi ko lemba bino. Eza na mutu oya koya kokufa na makambu oyu. Parce que bokomi na suka, mutu nyosa komi se tase, ere bo boza ko tia batu na frustration, batu bakomi na tase kako, yako bima koloba oye koya eya. Bino boko ka population oye kotele mapona makambu oyu. Angana za mutu na lobaka ba verite, verite nanga soki e blese yo, me ba verite fwe tika la ka verite. Inosbi koto na fe, na fali pupa, avec Dajou, bazako sepela, batu bazako vivre. Pourquoi? Esika kutu makamboza, bino bandeko nanga, botika bambrima wana, botika wera sona beta miziki na ye, botika fere gola beta miziki na ye, kufiolo mide a beta makamu na ye, eza pona onere ya Kongo, bango bazako zwa mbongo, mbongo wana er bazako sala ba asha, na Kongo kuna eza kukoti saba antre, mbongo za kota na population, population pe eza ko vivre. Soki mbongo za ko tourner te, ekonomi pe ekokufa. Toza suna ekonomi te na Kongo, eloko tikali, ekomi ba eloko amike mike oba tu baza ko sala. Soki mizisi aza ko exerce eloko, akoti si mbongo, mukola ko kene na zandu, mama wana pe ko zwa mbongo. Bo pesa batu chance na bango, basa la mistala na bango, bo tika ko frene, ko dikte batu ba makambo ezangi mutu na makolo, soki bolingi konseri te botika na nandaku, bawe ba kende konseri botisa bango pe liberté na bango ba kende konseri na mukuse. Ngana sala ka bemisha mikuse mikuse ya milai penza te paske na ebi tan se de l'argent. Na sukeli nangawa tuta pasana kopesa mboti na batu na ngayi. Batu na ngayi. Doki ba du glas ngongo. Na Ottawa. Na si akustiki balo do. La femme canadienne ya sir. Ye wana ye. Salon élégance na Vancouver na pesi mino tu bambote ba Gislain Makiese le docteur intelligent bino tu en tout cas na pesi mino bambote ya trobino ba boza ko talanga en tout cas boza la toujours coach boza la toujours wana parce que ba émission ya aweza émission intelligente boza la toujours desi jamais boza la jamais encore jamais desi boza la toujours na ba kozwa ba analyse oyo boza ko linga. En tout cas, la paix sur nos bambous, t'es trop. Et puis, à la prochaine. Bye.